Olobi yango tembe ukufindi salibote ya tata pe ya mama na usasa ipi. Ah, na kufindi salibote ya tata pe ya mama na nga ite. Me yolo bati oko yelo kula moibi. Me yelo kula moibi. Bokanga, bobeta, bola kisanga na molia TV e pa ya papa lemba lemba. Oh, mobiki si. Yona tata no botala ka molie. Elenge na ebisi yo. Tata alala kate soki ya talikin makambote. Papa na nga mobiki si. Papa na gamo pigis. Papa na gamo pigis. Lionzo. Papa na gamo pigis. Lisofote. Kombo na gali yanza. Lisofote. Bosonza. Bolingola. Misamba. Misisamba. Apa na lwende. Nyamazamba sila kasomote. Ngai na bote ma na gana mai. Papa na gali kinja mama na gali masokwa. Ngai na sana kobe mabina. Ndenge na esi kawa na baba pasheri. Na eko kata nde baoba. Oh lo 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 lo. Ngai na kata kande baoba. Mobiki si. Moimi wana bo mataka ne likolo akende wapi? Solo na lobina yo. Tata bengana kie. Pambate. Ye iba kima papa ba mwanze. Oh. Gonga oyo nazali koloba. Azongi na se mokili na bino. Azongi lokola politicien. Azongi politicien. Mobiki si. Soso li sabiso. Na koloba te. Est-ce que ngai na tangi kombo ya moto? Ngai na lobi kombo ya moto? Na boyi boloba. Mobiki si atanga ki kombo ya songolo pe pakala. Ba police anta kuna ngai na simbu. Mobiki si. Mobiki si. Na ko ngai mbela la mukombo ko. Solo. Yambo, oyembe langai, zela nanu, nakabela papa chéri, mbujima ina baluba nyoso. Mobikisi baso benga yo yamba. Mobikisi. Na lobi na ko yamba ke. Oh. Na sala bango nanu biloko ya papa chéri. Ah, mobikisi. Akoza la kaka bongo. Yamba baso. Ako nyo kuama. Ako nyonga. Daddy vous dit ça. Daddy vous dit ça. Daddy vous dit ça. Le premier de la classe. Solo. Tata Pony au quatrième à Tomaso. Lianza. Papa n'a pas bikis. Lianza. Papa n'a pas bikis. Outa. Nazongi les sous-sous na motili oyo. Ezali kakayo na jantalissimo. Nemo bini singai. Obikisi. Na lingi na bina. Alain Bouika. Asepela. Oh, Mobiki si akati, kata kata, bao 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 bao, bisa tutu kata o. Kata kata, bao bao bao. Oh, ngali yanza na kati. Kata kata, bao bao bao. Oh, nandenga rimbese o. Kata kata, bao bao bao. Pambola li yanza. Kata kata, bao bao bao. Lombola, bafula mi bale na batike so bazali awa. Oh, bana tubo kata o. Kata kata, bao bao bao. SBG Kati, Kata Kata, Baba. Oh, Mobiki si akati, Tikangai, Nalingi na longula bilamba, Tikala nanga bolumbu, Mobiki si tika bolumbu, Na tikala nanga bolumbu, Ezali biloko wa mokili, Toko tika yango awa. Mobiki si tika, Kotika na kata, Papa chéri, Amona ba minere nangai, Mobiki si, Amona ba manganese, Amona wolo pempalata. Oh, tika. Oh, papeti yale laba kwa mabi senga senga. Senga senga senga. Oh, uchana yale laba kwa mabi vanda vanda. Vanda vanda vanda. Oh, basheri yale laba kwa mabi senga senga. Senga senga senga. Oh, basheri yale laba kwa mabi kaba kaba. Kaba kaba kaba. Oh, papeti yale laba kwa mabi sala sala. Yanza yoka. Mabikisi. Yanza yoka. Wana papa chero lobi nini? Na lobi mwe mubete la papa chero. Chéri Maboko. Et comment est-ce que tu as dit? Mais tu as dit que tu es Maboko. Yes, Alili Kaboko, où tu es pas à Kata. Papa chéri. Mobikis. Papa chéri. Mobikis. Na bakise li o li susu katanga na bakatange nyoso. Aïe. Mobikis. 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 Lionza, papa langa mobikis. Lionza, papa langa mobikis. Lionza, papa langa mobikis. Lionza, oh papa chéri akati, kata kata, bao bao bao. Oh BCBG kata o, kata kata, bao bao bao. Oh nana vuja akati, kata kata, bao bao bao. Isotuto kata o, kata kata, bao bao bao.
Merci beaucoup. Zélo, solo, namoni loko ya kosala lisusu te, mesengo ongai nazali nango. Solo. Moi aussi, nakolia mbanga na olelo. Oh, on dit mbanga. Sangisa yango na mipanzi. On dit ici. Olobili ni pona mwasi ya kitoko. Pona mwasi ya kitoko. Kobanga te. Na kobele la angelu wa niko. Penga inakopesa yo bilengi yangelingeli. Pambake. Na koversele lelo. Na koversele lelo. Na koversele mbongo na konti na ye. Akoma na yango ebele. Henri Dikaombo. Patrick Diana, Roger ML, Mosika Paris Okangai, Nakolobanayo, Ndenge na Lobaki na Seke Mignon Maniata, Tati Tupudisa, Tangu Papa Chéri Alalaki, Ma producteur Bayaki, Bakutanaki na Seke Mignon Maniata, Na lobi. Oya muluba alekibi shibukula waseka lipopotam. Oya mokomo alekin chesa na fuma na lengi lipopotam. Masi ya mototo lingagate to senga la pe iko anganza la swata. Merci beaucoup. Tata Pambo Latino. Merci la Pambo. Maboko. Merci beaucoup. Merci. Mubiki si. Mubiki si. Solo tata Pambo Labino. A Pambo l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Alors, te Libino Lelo, Exode 14:14. Bafing, Batong, Baim, Baloba, et ça fait l'autre. Nakoloba. Exode 14:14. Gardez votre silence et l'Éternel combattra pour vous. Merci. Puissance. Adou. Zelanam. Boyoka en tout cas et ça l'a succès mais mingi bozali awa boye bara auteur nangote. Auteur nangoye. Nangosenga na bino boyamba ye bo asala œuvre oyo eningisa Congo. Avant abanda, bobetele maboko s'il vous plaît. Merci. En tout cas, mon invisibilité oyo, c'est pas de nous n'importe qui. Hein. Dangoye chez Salvatore de la Patria, pesu espace. Boye ben ngo espace. Mais mon a un jour au lieu d'un écran. Au lieu d'avoir internet, au pessimo makambu musus, mais bisso do pessimo makambu. Donc solo là, bas solo là yo. C'est pelé sa public. Eh merci papa chéri, leader à mon fidèle. Adou, papa naba mama, banani bakonda. Binonde bosala gina la koma boy. Okoya ko bamba ni buwa sese.
kobota Ozali papa yandenge Otikide sae balambi sosombo we uti wapi Ozali papa yandenge Otikide kote balambi sosoka kama komande Bashaki tela nantolo Oba yeki cheto makolo Ateki miteka teka Bambu pola ki mapufu Baniki niki masangu Basali tani kimoi Banya Mamãe, essa é logo, essa é logo, mussusso,